na mama bozali ya mikolo ba news ba masolo bani ko so bo partager vidéo to sana vidéo musu so akafu ko bani ko boyo ka ndeko na miso mwasi na kati ya communauté to ya kapoto sungana aza ko lela bande ko après avoir ko yo ka générique na miso to ko ka ndeko na miso mwasi me boyo ka mwa muke ndenga za ko lela mama jika bébé mbote susu mbote Nangina bitolo histoire moko histoire oyetungisanga bo bandeko bandeko bo simba boke bi après avoir ko ka générique na biso ya juste nos vite bo so baba produit toko ta mwana mama ko buka na te yo ka li solo mama juste nos vite yene coach le poste ya nzoto na bino ayena bakisi o zo traiter ba tempo banduta bobo ko na nanga nanga o pesa ka mbindo pe bo soto na kati ya nzoto na bino Loko la poche des yeux, Ridna Elongi, Vieissima, au profiter na cash ne, au comment qu'on melongi, au comment qu'on que l'anzoto na osoni, au bout canate, loukaka ka mama gisnovite, au kozong a leke leke, mouete mouete, kou, mama na ngaye. Babi mama gisnovite, azo soigne ni osu etale l'opposu anzoto na bino, yo moutobete la batampo, et sa la keza mette si la kate, Elongi nzuluka, et comment loko moutbatou mena depo makala. Yaka pote bi docteur Azaka Kamoko. Coach Azaka Kamoko. Kozoe ezana mo facile. Azape na Facebook, WhatsApp, basit nyo so internet. Tokyo lingozo wa produit na e, livraison na ngoza partout dans le monde. Tobeta W. Mwana mama, ko buka na te yo ka li solo Mama Jisnovit, yene coach le poste ya nzoto na bino. Ayena bakisi, o zo traiter ba tempo. Banduta, bobo ko na nena En tout cas, son de konabiso congolaise. En plus, mon amour, satan mon amour, bal. Asali li kambo ezo komi sabatu banzo to leke leke. Mouete, mouete. En tout cas, ton di ma poa imso to linga evolution ambo kanabiso te. Oya ye santage. Soko tali kaba mbalaj ko. Mba moko monike, ya du leker. Ebi leker, na néerlandais. Is leker. Eza pena ki toko is good. Eza gu, soko tali ango kaka, men non. Na mouni vet kalombo, a tika la ki nan, a lati esui, a so tia, na mouni ba ridu, ba neko sale mwa mike, mike nyon se bandi ko kende. Ba produit oyo eza miraculeux. Bande ko toka di so na biso, bande ko toko landa na binu elongo, eza pasipe mawande ko to sungande ko na biso a mwa si, s'il vous plaît. Mama jika bébé, mbote. Mbote nao mama. Mbote susu. Mbote nao. Nangina bete lo histoire moko, histoire oyo etungisanga. Loba mama nao yoka. Bref, nangina yoka ba conseil. Ya yo, ya ba mba na mwambre oba opesa. Na yoka ba nani baza ponga, na ba nani baza komprenga. Ponga decision na ngayi, ona zui, ida, non. Alors, nous avons eu un conseil, nous avons eu un conseil, nous avons eu un membre. Nous avons eu un membre, nous avons compris la décision. Nous avons eu un problème. Nous avons eu un membre en France, parce que nous avons eu un appareil. Nous avons eu un membre avant de dans la province. D'accord. Nous avons eu un membre avant de faire Paris, nous avons eu un membre avant de faire ça. Et à Paris, pour ça, ma caméra de la canne, on a les cas de Koutani. Dès qu'on a la canne, on a mobile. On a 3 ans. Tout le monde a un garçon en janvier 2021. Après un mois. Ok. Donc, il y a un garçon qui dit, oh, maman, la ligne n'a pas là. Un mois, et pas. Bon, la vie, non. Les balles, les amis, ils sont bien. Mais il faut que les gens soient engagés. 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 Ok, jazz.
na bete la copine na solo na yuka esu ko yipanga ni na esipe so copine na tala na kutana mbadi mo bo bo etra ko zanga di bara copine na esa mama esa mabeti li bale za bien amuno na mwana anzima baru ko meza ti na pina pana mi toka na mwana moko esa na upasa loko lo bia bala yo ou vous savez qu'un mois à propos du bal, oui, ils a bien, mais faut qu'il y ait bah mutu nini ou lingi ou s'engager naie, oui, la gaga t'es pour qui le bal a de kendi, ils a mutu soit au bal ou à tu en tant que face, il est banan au bal et nini ou lingi ou s'engager naie, faut y ait bah y ait à zan nani, kat naie, pour rien mutu comme moi un mois à bal ayo. Voilà, Max, Magica Baby, Neko remarqué, Nathan est type Neko ça, mon bonheur Neko est signé, et qu'on a remarqué par mon bali en haut, à sa mon bali au alingi trop, à sa mon bali un abiluba luba. Nandé, abiluba luba, luba, et loco si couille, au pénanga na moni ma paix, on a la lingité à balang. Au pénanga na boue, il n'a dit mon bali wa balanga te. Mon bal modèle bonne que l'accès à la famille tes assoni nan degini ponanga na mon nom soni magica mon bal ma sou soyena téléphone non tout sur la téléphone il loco vraiment on a la boy a balanga ya balanga isaline na dingiti azabi loba loba en plus mon amour bal aye bien va bien moi sur la téléphone te. Voilà, au confrère, dans deux semaines, à Benga, moi, ça peut être. À qui paranaïté? À Benga, à Télé, au côté. Si vous y a lingi, yo, deux semaines à Benga, à téléphone, à Zané, à Bézo, au côté d'un dacou. Ou bien, à Zonou, à Réfiche, bon, à Baba Bolimisa. Ou bien, à Zonou, à Réfiche. Si vous y a mon bal à lingi, yo, et ça va banir à ba Congolais, à Osaba Bombas. Et Bamba, ça bongo. Ou y habite? Biso fallait tous à la bongo, bongo de bazala bongo, nyoko langana ya. Eh, bongo basala biso ango trop, nyoko langana ya. Mwana mama yo kaisi ni wana lolenga mibala ba kongoleti. Avwanda yo nanda kwa vimba ni loko la farine, ba lekisi levir. Mikate ko vimba beko tokeza ko bima. Do eloko moko tebo, vwanda bilo kazo luka ba konfli. Alino lobiso, tabiso a lobiso ko ka mute ma passe. Bango bazara na tendresse te. Bango soka lingi yo, eza pour faire souffrir yo. Ata ko bala yo, eza pour ko mamwa na musala na ye. Boto yebite, soke zaki ba koko, ba koko na biso, ba boko laka ba koko na biso ma be, ba koko na soupe ba boko li ba papa na biso ma be, ba kouti mwanande, ezo kita ti le loti na ba jeune. Yango biso ba jeune mama tout ça makasto boko la bana mswa mibali malamu to te ya bango kese ke mwasi baza na respa mwasi bango baka na amour te baka sans cœur yango moko kuna bakati engondo ti mama bakati engondo eza mabeme talma bako misaka basi na suka mwasi akati engondo vie silie ngondo ka so bakati vie silie ata batonge ata basala operation te masunde nokomi ya kutengama ya kutengama do continue ndeko tso va tso apre 3 ans tso apre 3e semaine ayo benga so pc tout le monde no benga te mono wona je suis désolé apre si faso pe malonga te asin ka beskise sile kakabo ya mi bale ilu ko ngana moni so ma pipa na ye allo bakabitis so ka fani na WhatsApp yi pona ipona kubenga mwasa telefone ayiba santa mwasi ndenge ni ndenge yo ayi mambo ala te yi ayebinde ya kotindo ba video pono ka fi so ka vandi na ndako na ye kuna andi kota ba video na pono ka na ye kuna andi kota ba video ni bande ko botika na kata ndeko tika na kata o tout de suite ndeko na ngai wana olinginde elima ngando eh yango bango ne ba opibia ka basi bande ko bolimbisa na yebike bo abenso bo yoka
ba wana bazande nini modeli ka ndebo yako betela nga masoro bo ya kulisi yoku to ndimina cha wan live ba mibali wana bango ba ebi sex yango na iso mibali ya ba kongole mingi na tenyo so na saki mokote bango ba ebi ka sex comment fait-il moi si bolingani kaka 2 jours 3 jours ba wando ebi so mère bolimbi sanga ba ndeko na bolimbi sanga pona bo simba bo kebi na fungola bino so bozo tika tolo ba ba sujet tabou yango makambo ezokoma tala alingyo ka sika ba mo allo ndeniko Omo kadeni, eh, petito eh, ou zapena ba semo ki toko, eh, poitrine bien boe. Bang, baso ba te keza manque ya respect. Donc, eza loko lo lingi, moi si tozo ta deja directement sexe. Bandeko, toro si sa nyoso a te, toro pe sa suite, a ope sa suite, toro ke nan male malimbe. Eh, boyo ki na la joie de vivre, boyo ki a, donc, ndeko na bise eza kamoko delikat, kamo delika bo bo découvrir ma kambebele o kaka e petite wana sima sima basse bele bo ndako no lo ba ona tema kitoko basse bele bo yo persona zio e na onika yo tala makap esa monk ya respect do a okende kutu na nzela ya libala tenga no bete amlo li solo tu mundela tambola na ba kongola koma o Kinshasa mundela komi na caractère ba ta Kinshasa yo so muna muto lo bise na to ngana lingi via sérieux na lingi vie moko sérieuse to balana so ko balanga te tikanga abisu e bolimbisa nga mpesi no nyama ngana ke no bala yo iyo baninga ba otanda matanda maboye eh ya ofele ku te tele mikuna soki wapi ba lingi su ko bala te manque respect bango tendresse na bango eza sexe peso ka yena sexe wana akosala ne lokote mama au collection notamment pamba au kato bilamba rapide rapide abimisi maiwana pipi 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 ayebitende ba simba ka poitrine ayebitende ba caresser moi si ko lebe moi si maloba kitoko ayebitende ba préparer moi si na journée soko bi ke journée wana ko sa au panda au sa penda fête ya munene nteke penda de baloba ayebite ko kajoler moi si humeur na bango zaraka ka ko silika silika moi si na ndako benge so benge ni nango apo ni ko benga benga sale comportement toyo kande kona biso yo kanisi nini tinda kasi mutakalati bon tenga akozwango siko nde ekomi bilei na yako lelo mbongo akolelo mbongo tembo mbongo ngani ngana lobana tema akolelo pe oba masolo akolelo pe mbongo pe okosuka likamuke osatani na yabwa ki libelo abwa ki mutakala ata boboya na ye moko aboyo soko zimo bali abandiko boka mitakala mwenda ole lisabaninga kolinga te kota lobela koma ngamwanda sex makamba buzoba ola lobelo mbongo bakenda oluka mbongo te mako sengo mbongo mutali boso kasi ngo ba obenga kabiso ke to abase mapuya te ngana cheka kangai menabi yango ba obenga basi ba kongolese to za base mapuya parce que yango bazolo bela so makamba mapuya ko sedete mama ko sedete abona vivwa mina ba site pornographique e ba Facebook eba WhatsApp akuta kutana ba situ wana. Nisa na baoka whisky masanga sex. Kwa video atalaka. Suki atala tali sili ali ya transfere la ngonga mwasi. Ali mwasi suki mwasi nga mwasi na talaka. Suki mwasi na njiku na tali ya ngoo ali anjikuluka. Mwenye onde ni. E video na video na tindo video, video mwenye na tindo na mwasa na eksite nga mpiku na njiku ejakilete. E mwasa na zanzotu wae. Kito ni kituku wae. Mwabali mwapana ye ilu kumalunga alubakiza na ate. Alubaki duka malunga te. Ye vina ye kaka seksualite ndi iza baz na ye. Yo kamo bali mobima eba ndeko bondi mbisa nga po eza somo. Azo tinde na mwasi mutakazi wa yo mwonya ngonde nini. Ngana uto ejakile. Osali deja infidelite. Na mwasi mususu wa porno yebite. Yo kato. Ozo mwa ke mutane dikasyon te. Mama. Ya na o kama kuti peti lelozo vana ne ozo tu nabiso tomo nande ni. Erezmo osolo baki ke non. Muta oti ndo deja filme porno zo bangana sina ejakila kite yo talango yo siko komi lesbienne yo pota en tout cas ya bongo petanga ko yana nda kuno ko sane loko te poani amesana na basi ya imaginaire basi wana ba porno omi nzoto wana siko ya ba porno na ba tsaka kamera ba vimbi si ateza ki mokebo nzoto ba chirurgie asoka monya ngwe pano te kota banda ko fingo mukulu mukuli nzote beba mabele kweya
ando komoni so passe wando futa ba mbongo ba koma na ba mi bali ya savon ti a komi pene ba koma savon ameli whisky ameli masanga na ye asoka me la bangi ameli bangi na ye ale ali fufu na mune na la zui savon porno liboso taka taka ba koma na bango ba ta porno yo so mona te ba tinda mbongo na Kinshasa ba fia Kinshasa ba mone la bango o tinde langa sima ba koma ko somba lokola mutao soma makayabu tinde langa sima biso watu to sara ba nini toyoka ba tinde ba beta misuti oka kaka atinde 50 euros fia Kinshasa bitinda 50 euros na tinde lo poitrine azo lenga balinga so basi ya momoto bote ba koma na bango na ba femme de nuit kaka basi oyo ya ba porno na basi basi ya ba porno musana ba ko kotaka na ba Facebook osenga ba nzoto abasi soko landi bango mama etali yoko kufa ndeko tozo chaka muke muke bobo limbi sa foto lubaka banda kapeta ka jwa di bana ke zana opeso réponse alwa ka solo manu ngate ke alwa yembo mbon mbo fanti ko mwake mo alwa makamba vi makamba sa sio yo baba prako baba ma projet e pani iza la bati ya ka bêtise akoma na ko si tu vas vidéo avec bêtise, ben t'as un petit pourquoi? Allez, t'as un petit moment comment? Moi sourire, Anna tout est bien. Ah bébé, moi sourire, c'est qui tout quoi? Eh, tout qui tout quoi? Et t'as moi c'est un Olga traité. Et à moi c'est qui tout quoi? Et moi sourire, c'est t'engages pour notre coup de bois, car il n'a pas besoin de bois qui t'engage. Ah, la tête qui a vidéo, moi sourire, on a comme excité à la bois qui habite. C'est ton mon bordel dans le qui? Ou ma bébé, c'est ta famille n'a pas entendu mon souci. Ah bébé, mon tout. Balandini. Hein? La tournée n'a pas. Yo za célibataire ou ça pourtant il n'y a pas de célibataire. Yo za célibataire ou la âge ni ou na 43 ans. Ah, 43 ans célibataire ou à peine à moi n'est ou t'es. Nga tout n'y pense qu'on va s'en avoir. Maman bako sa kabako mana ko bomba bana. Ta mousou pas ane na 50 ans. Men zo te bébé te bako mako bomba bana. Nazo ye bisoni, obi kande basi wa saki kana bota na ngana unta kosi, bango si konde bako mako kosa. Akitisi mbula, bombi la bana mama. Wane, oyo koko asama ka ofo tuta mela anko. Doki, oko kia tako tuta mela yete. Ofo tuta mela. Do muta bongo, sozo le kana goshi, kolinga kutu tebo tuta na boi, bo kretchane ata. Pour s'aimer à vie d'ailleurs, destin on a basalé là et baby de kobe mama. Wana ande lima ya mangengenge mama. Wana zande eja mbanda. Azande obalo bakapenda. Edingwe, anguluma, edingwe, moto nangenge. Wala za pepe, boto na ngenge. Angualima. Soko meki, oko suka nena angualima boto na ngenge. Yo so wana angualima. Yumba lumba. Na ashe kankoso, wana mwasto wana mwana tuwa selibate. Ata mwa muke kepoko, buto na zakana mwana nga na kungu na tona yaka, tona zakana kungu na zakana mwana nga. Apa mwana suma mwana mshushite, na apena mwasite. Vidéo porno. Ma vidéo kaya porno. Ah, on a ta vidéo, nous consommons avec les qui. N'aime pas la pipe, papa. Continuez la vidéo, s'il vous plaît. N'a pas moi, n'a pas de mobile. Téléphone, n'a pas de chance de clé. Et la poule pour moi, n'a pas de la vidéo, n'a pas de tente YouTube. Si quoi, vous t'en avez la vidéo pour moi, à moi, n'a pas de peut-être que vous en abus. Na bisu tu na bisu tu na zoli na pesi telephone pona kalmi ata la ba video na puto kini puto kipas tu kipas tu kini yu ukosa video utindi pe ukipona e hotinda video te tangu kwa video kwa yada mwa mke pe tangu kuma wepa yata yangu ai la bisu ba mwa yada malamu te tangu ne dikasu ya mwa na respecti mwa na uyanga pardon ngamu kwa mama na yeye na zambu kwa na telephone na tepona kupi yeye alama mwa mke Il
Maman, je ne sais pas si je suis un peu plus jeune. Je ne sais pas si je suis un peu Maman, Zela, maman. Faut finir. Je disais, maman, si je suis un peu plus jeune, je suis juste novice. Oh, pas que je suis maman. Juste nos vite on va produire na ya kitoko mama somba na yo pakola na yo mama njala zo yebisa yo mama mi banya boy sambolonga mama okobanda be ya ko samba okobanda be ko loba mama okobela muto banomela be ba doli prendre on omela kaka ba dalfaga mi banya po mama ba yebisa bonka bêtise ayebi sex ayebi ke impolitesse ko finga ayebi ko dénigrer na tala bazana bango mi banya ba femme de nuit Bataille à la monde et ma porno. Faut finir par couper la bêtise. Il n'y a rien de spécial dans mon connu le moment de la bêtise. Je construis le talent de la bêtise. La bêtise est adressée à la bêtise. Je suis en train de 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 la Narcissique. Obsédé sexuel si ko yo moko zo yo kabi mo so na holande sima sima bozana ye mobali na yo soit disant eh na holande mo so sima sima pona tala ka ba sima na ye e ya ka vandi na fala telema asa pervers mi pa la boinde ba viola kabana akoko violer pe mona na mobali na sima mama ye muto ndenge wana za malade okoki jamais ko koti se meme na veni na bino O koki kutu komoni se même pas longa mwana na yo. Aza dangereux, c'est un malade. Yo sou mouna mobali ya bandwebi sa mwasi ke na moni mwasi moko na moni ba sima na ye. Yo mtozoe ba kutu koponose ango na zo lande sima sima na ye ba modela ba sima na ye. Mama, ata yo moko ba na mkile salima. Masho, masho kone kyo a, masho kwa mwakito kuna ulanda ka masho kwa mwanda noka, ulanda noka, ulanda noka. E ya kine, e kwa vande kutne puna, non telika. Donc il faut changer te. Au moins les cana basket à qui toque mutu passe. Au moins les moulaï pembe à tika la na choco. Mais mutu est béba. A krakate. J'ai 6 mois. Nan mouni elo kama longa to solu na garçon ma kompa sérieté. Il y a la bêtise.
alubaka bêtise bêtise na bêtise bêtise na bêtise na bêtise non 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 oh j'en parle des zones en a joué ils ont non mais il n'y a pas l'angadé soit donc tout est d'autre part. A ko bala lupi yote mama tika ko chanje mama ko bala yote azoko sane yo a ko bala la degi ye muta ola nanano ye muta ye ko talo pa na yo première fois ya batu mo pe ba mata na imebe mlo ba fimo ko abike ba uti banda gar kuna a ola nda bango na sima sima o lingole kalibo so tenzo kanda zo azo ba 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 bango terme mo azo lorme ba bilo mo ra bongo azo tala tala kaka bongo bango azo tambula ye nenga sana sa versa ki kutu. Loko aye muka tinda ko deba porno maye se bimaki. Do asani mubali te abe. Ba loka e. Abi bale basa ndumba. E loko malungo lokina ko nizala ati. Ba kona pela ko. Ko ana poto e pove o vanda kana na bamboka ba France. Na ba poto mususu nete za bamboka mususu ba berger ba yeba na bomona ka mibali mususu ya kategori bazaka ba kategori ya basi ya ndumba. Bango ba bongi na basi ya ndumba basi ya vitrine. Eh na bamboka musuba ye baba ngo mibali ngo pe bomuna ba yemba bango na banzembo soko suye kaka mwa kata mtu mwa kala yano moko to kuzina auto na eh wana te ba wana baza ona ndo somune bote bongo kitoko bongo baza kabasa mwa bandumba bakina mboka moko boye bakina bamboka ona so bake ba bimi ba bimi ba bimi bazu ba mbongo bakata 2 mois 3 mois ba ko lesa bango do bango baza mwa sa ke ko sana vitrine bango pe bazali bano mone ba costume mone mobali kitoko mone voiture lokuta nyoso ya mwasi soki kaka bali yo mwasi na botoli biloko nyoso atika biloko pamba boko vanda bo vanda tangu piake kangia kimya ke pa mwasi wana e poko na omela whisky ofele ketu ofele basket ofele maka nyoso ofele donc voilà ration isati luka na kosta yoso tena kunzi mafana mbara kuite bara ngati ko urbani ka bitis e luka malungo lokina ko nizala ati avant la pile à bouffe, on s'y va sur ma boîte à téléphone, bien sur ma projet, ni une photo salade, ni la ratée, ni la bêtise. Tu vas pas la trouver, bêtise, bêtise, bêtise. À côté de ma vidéo, à porno graphique, à m'écouter de la télé vidéo, que mon vidéo n'a tindé dans tout le casico, n'a échappé que toutes les fois. Et bango ba échappé la canne à baba si vous imaginez, posséder la mini mon babé. Par semaine, car après ce salon, combien de fois par semaine, après mon processeur, 8 fois par semaine. Mais pourquoi il est belé bon? Oh, hé, pour nous pisser un bon, on a le bal à pamba. On a pisser un bon, on a le bal à pamba, on a le déni. Hé, il faut la selle en bon, on a. Mout à mes limons, ma bé. Bon, on a déni. Mais non. Mais il est bal à la dé. Pour la guinane, la tienne à place n'est. Yon na bengi na pesi yon bengi na pesi yon iti solo o luba yango, o beta yango. Na na posa ya konsey na yo, na konsey ya babone. Na yo kabane baza konga, na wane baza konta yon na defizyon na zwi. Po na lingi tanga li bala te. Na boyi, mo bala mbulele oyu, abala nga na boyi. Don na lingi te, avan na mituka na yon na babye na ye, avan na lingi tanga te. Nga pe pote kona luka respi na nga na yon nga. Bala bêtise, c'est le baka, bêtise, c'est le baka, bêtise, c'est le bêtise, la bêtise. Écoute, moi, ma vidéo pour nous, café, qui continue de la téléphone. Allez, t'as la moi, si, oh, eh, moi, si, tu es, t'as la moi, si, tu es, tu es, moi, si, la bêtise, tu es, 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 ma vidéo on est les qui continue dans ma vidéo on a zo peki ça zo yoka on a zo peki c'est continue dans ma vidéo on a te ayoka kané te tinda kané kaka on a zo pe sa bagage on a zo yoka te tinda kama vidéo na mumba ke moi te se ki tu kabwana tu mettre fin y a grâce au nangana yo aye de singalobi tu quand tu es solo pe non eh bande ko isa passé hein tu parles moko non bien au peuka tema na muna ki ba video ane le ki kutinda ma video na zo peki sa zo yuka na zo peki se kutinda kwa video wana te ayuka kana ite atinda kani kaka na zo pesa baga na zo yuka te atinda kama video na mumba ke mwa ite se ki tuka wana tu metre fin ya gila so nangana yo alobi ni ayebi singa lobi luka oli so ya solo penu li inga te bloke na onga kasi na WhatsApp Yo ka réponse. Mobile à savon. Ni excuse.
excuse. Je ne sais pas si Mystique, na base à corona. Internet, moi ça va nous couper ça conseil pour nous couper. Moi ça se passe dans la vidéo ok. Mon bal la ligne à moi c'est impolité. Mon bal la ligne à canaille, mon bal la ligne à canaille pardon t. Mon bal d'azawana azaro kolan. Base au bébé mon tout. Parce que tu vas créateur la vie, pas créateur mon bal. Mon bal j'aimerais qu'on en ait ça. Moi moi ça passe à l'icône. Moi moi on a tout sens. Dans ce que moi moi ça on a encore. Ils a passé na ba conseil. Mais je vais vous en attendre le vidéo en attendre le raison en non pas ba conseil c'est ça. Parce que la vidéo est en de l'engai. Après tant attendre na si ma ça ngabo moi ça pour vraiment. Na ke ko bala e. Bande ko na ngabi no moko boyo ki ndenge mibali ba ko mo sakana bande ko na biso basi. Ba comportement ya mibali tozo déplorer ba comportement otala muninga na biso moi c'est ayeko commettre et loco irréparable na ko kata penza ngondo ya mobali parce que alembi amoni passe mingi mibali balati ba jeep ba osala buzoba bazo mona ke bazo se porter le luxe ya robimana ba camarades na bana mama na yo na makamunyoso bango bazo kipete. Donc, nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire. À vous les claviers, vous êtes en train de se faire.